Ba bonsoir ba mama, ba bonsoir ba mama bokota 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 ba mama ya atatu bokota balobi ba mama to partager lisolo oyo. Bokota ba mama, ba mama ya atatu bokota. Bokota ba mama ya Esther Olamba ya na nga moko eh. Ma yaya que j'aime beaucoup. Bokota babi mama Huguette, mama Amigo eh, na kati ya Bruxelles. Eh, balobi ba mama bokota. Babi matibi keka la tigra. Yala Marena. Vie na nga Bob Makalangi base. Bokota ba mama. Ba mama la Marena. Lisolo eza ndenge nini? Ezalaki na ndeko na biso ya mwasi, c'était une femme mariée, aki mwasi ya libala. Sikoyo ba mama ndenge azalaki mwasi ya libala ebandaki bazalaki trop na ba problème na couple na mobali. Eh, Gisnas, Gisnas. Bazalaki na ba problème na mobali. Ba problème, ba problème, ba problème. Toujours ba problème. Ba mama la marena. Mais malgré ça libala na bango evandaka. Sikoyo ndeko na biso asali nini mama na biso kombo na ye ezalaki bino mo boyebi la marraine apesaka bakombo vraiment original te kombo ya mama ya biso ezalaki mama niki niki sikoyo na mobali lokola ezalaki mobulu mobulu kimia eza te mobulu ah bonsoir mama bonheur na nga kimia na mobali eza te mama georgine okanda na ngai balobi base kimia na mobali eza te na ndako ye sikoyo akomaki na ye kose confie na ye mingi na facebook amikotisaka na ye na bafacebook amikotisaka na ye bamama ya la marena akoma na ye trop facebook trop trop facebook akotaka akotaka bamama ayekutana na mobali moko na kati ya facebook bakoma mpe kosolola mpe na mobali yango bakoma mpe kosolola merci ma chérie bakoma mpe kosolola na mobali yango na facebook mobali yango mpe komona ezalaki odilon basololaka mpe na odilon basololaka basolola liboso nanu kosolola nanu ya baécrit siko facebook ya odilon yango ezalaki bafacebook oyo ezalaka nango na bafoto ebele te atya na ye ka mwa foto moko boye basolola basololaka ti eye ekoma ke mokolo mosusu odilo ayebisi alobi no telefone na ngai eza na problème nga mpe nakabwana na mwasi me ndenge eza boye euh, nako ndenge eza boye nakosala tout comme ça nga na yo tosololaka mpenza ya tozomonana basololaka meme na mobali ne ya ndako a comprendre que Niki ça ne va pas ekoma guerre na mobali guerre eyesu makasi bamama la marena guerre eye lisusu ese multiplier bamama bolimbisa nga bamama la marena guerre na ndako eye lisusu ya somo guerre eye kutu lisusu ya niveau bamama ndenge guerre ekomaki su ya makasi bongo bango mibale ebanda kosimba esu te. Esimba lisusu te. Mwasi na mobali na ndako esimba lisusu te. Mwasi mpe alobi nga mpe koto mpe nakotika mpe kope na nga nazwi te. Okomona kaka bamama asengi mwasi kombo, mwasi so apesi kombo, mbongo mpenzi eye. Okomona mobali yango azalaki na Londres. Bamama bolanda histoire oyo, eza histoire vraie. Mobali yango aki na Londres. Omona atindeli mobali yango, mobali atindeli ye mwa 400 francs, franc livre, 300 francs livre, soki livre bafranc te. Bamama la marena, omona azozwa bambongo ye wana. Mobali na nga gataka nga boye anko. Garçon apesi ye espoir. Garçon alobi na ye: kobanga te, nga na opeya libala na biso, nga mpenza na kobala yo. Papa bana wana aza voyou, yoka ekutu ndenge aza boye. Nazobenga na ye na ndako, nazobenga na ye mpenza na ndako, azela. Mobali mba azomaltraiter ngai bien te, soki ndenge nini, azela, nazobenga na ye. Bamama, mobali na ndako akoka su koloba te. Oloba nini? Olingi oloba na nga nini yo? Hey, hey. Mobali abi: omoni mobali ozweli nga na Facebook, nga na ye tokutana boye te. So tokutani na ye, nakobeta ye, nakosala ye eloko moko akoregretter. Balivre bolimbisaka bamama Londres, bocomprendre nga na olobela ndenge bafranc livre, balivre. Bamama la marena, bocomprendre la marena na bino ya balivre sterling. Bamama la marena, ka ndenge tozokende na lisolo, bamama, sikoyo mobali akomi komimona mal à l'aise. Mobali abi: trop c'est trop. Okolamukaka na ba 23 heures, lisolo na makangu. Olamukaka na ba 1 heure, lisolo na makangu. Olamuka, nalembi yo, nalembi yo. Bamama, esalaki show. Bamama, bodistraire nga te, kona yo kata lisolo. Bamama, nayebisi bino, ekomaki show. Mokolo mosusu kaka bitumba, mbila kwei. Mwasi alobi: nalingi lisusu te, okobima na ndako na nga. Hey, hey, hey. Bamama, mobali abi: bon, trop c'est trop, comme ça ngai nazokanga biloko na nga, nazokende. Bamama la marena, mobali akoti na ndako, akangi biloko na ye. Mobali abi: bonga, nakei, natikeli yo bana. Lokwa babotaki na bana mibale, tikeli yo bana, nga nakei. Comme ça tikala kovivre na mobali na yo wana ya Facebook na odeyo. Mobali kutu ayebi na kombo odeyo na yo wana. Me yeba, mokolo nga na kokutana na odeyo boye, mwasi na nga, na kotika yo, na kotika bino mibale te. Continue na odeyo na yo. Bamama na marena, mwasi mpe akontinue na odeyo na ye. Libala mpe continue na odeyo. Libala kaka ya kosolola boye kaka. Bino mo boyebi Londres, kokɔta Londres ezalaka blague te. Londres, mpo okɔta kuna, bamakambo ezalaka ebele. Efo ozwa visa, efo boye, fo boye. Lokwa mwasi azalaki na ye na nationalité te, il faut kozwa visa. Bamama la marena, bavivaka na mobali kaka na masolo, kaka na kosolola, kaka na boye. Eyekoma sikoyo ke bakoma kosolola na WhatsApp. Sikoyo so baosola na WhatsApp, omona mobali aza na kati ya ndako. Bonsoir mama Animak la Perquinoise. Omwa baosola, mwasi aza na kati ya ndako, mobali na kati ya ndako. Oyo ndenge eza boye, ndako mpe molili, courant, minda na ocomprendre te, mwinda koto ekufi. Me mwasi ntango baoso azomona mpe mobali. En tout cas lisolo ya komonana boye ewumelaka mpenza te. Lisolo na bango ya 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 kamera ezwaka vraiment temps te. Bamama la marena omona bu lisolo na bango ya kamera ekatani. Mwasi mpe azwaka mpe e eh, mama e eh, odilo na ngai e odilo na ngai kipaka nga. En tout cas tiaka mwasi wana à l'aise. Aye koyebisa ye chéri ndenge eza boye na oke Turquie. Yoka mwasi eh, sombelanga ka biloko otindela nga. Sombelanga biloko na Turquie otindela nga. Alobi nde problème ya te na kosombela biloko na Turquie na kotindela yo. Bamama la marena. Ye wana akei Turquie mobali yango Odilon oyo ya Londres. Akomi mpe na Turquie ya bien basololaka makambo nyonso kitoko. Ye wana aye akangisi mpe mbongo e asombele mpe biloko ya Turquie. Bamama biloko eye na adresse ya ye ndeko na biso ya mwasi mama Niki. Mama Niki amona boye biloko mpe eye ewuti Turquie. Merci mama Nenette Mboma na otindelo numero. Bamama la marena kande na oyebisa bino libala mpenza oyokaka libala mais omona mwasi kutu akomaki kosala bavideo. Bino mo boyebi biso bamama congolaise ere moko tomisopisaka. Bolimbisaka bamama, nazwaki appel. Bamama ekomaki kutu ndenge nini ye mwasi wana bolingo telema eleki akoma kutu kosala. Alo eh, bo excuse nga bamama, nazwaki appel. Bolimbisanga bamama. Sikoyo bamama azwi mpe biloko euti Turquie. Mais bino mo boyebi kaka biso bamama congolaise, omona asaleli mobali nde bafoto ya aza na bilamba te, azotinda makambo nyonso. Donc alingi mobali na ye mpe ya Odilon. Odilon tala mbinga ya mobali. Ah, balobi ale Milandu, ale Milandu, ale Milandu, balobi DJ patron. Eh, ale Milandu ya la marena tatu. Balobi ye moto akoningisela biso. Eh, balobi le 21 mars, mama la soirée ya journée internationale de la femme. Eh, matibi keka eh, ah, la tigra e oyinda. Ba mama la marena. Kande nazoyebisa bino bamama bango wana basalaka bolingo. Sikoyo ye mwasi aye koloba non, namoni ngai fo nazwa visa, namona mpe epai mobali na ngai avandaka na Londres, mpo abengisaka mobali yaka Paris. Mobali aomona kaka oyo nakoya eboye yabi oh papa, koma nga solo obengiso Paris olinga no koya te yo non, omoni na koya Paris mais boye mosala il faut comprendre kutu Turquie kutu na yeka ya vite fait ye mes chéri yaka mpe na Paris ko hein nguma oyo nazalaki na yawa asi akei eh, oye na yo ta mosusu toza ta hotel oye ata na ndaku. En tout cas chéri na nga mpe yaka bolingo na yo. Sikoyo mwasi yango bamama ntango alalaka na butu ya Mathilde babi mama présidente na kati ya Tatu TV, ya Mathilde Tula mama présidente na kati ya Tatu TV, mwasi ya pembe bamama la marena. Mwasi sikoyo ntango alalaka na butu asantaka comme si mobali wana aza pembeni na ye oyo ya Londres, asantaka comme si azoyoka respiration moko ya mobali pembeni na ye. Omona situki mama ye eh, on dirait naza na na Odilon hein? Eh, omona bu abengi Odilon na butu wana. Odilon mpe ayambi wi eh, Odilon ondiri naza na yo eh? Oyebi na osanti vraiment naza na yo mpenza na mbetu boye, naomona neti naza na yo. Ah chéri, wana eza bacauchemar na yo chéri. Ngai fo nalala, oyebi ka lobi na ntongo kayu. Bamama, nazoyebisa bino lisolo oyo esali nzoto malili, mais tellement babombaki ati bafinir na kobimisa Pola Marena teya. Bamama, azolala, azosanti neti mobali aza pembeni na ye, mais mobali aza na Londres. Sikoyo esali ndenge nini? Bamama, la Marena esili mpe bavivaka na bango mpe kaka bongo. Ye mpe akoma kobeta mpe masolo epa baninga na ye. Nazalaka na Odilon na ngai na Facebook, nazalaka na ngai na Odilon. Bamama, azalaka nde na Odilon na ye na Facebook. Baninga na ye mpe bayebi yebi, bato mpe bayebi yebi. Bamama, la Marena elongwe wana. Mokolo mosusu aye kotrouver ke copine na ye moko azalaka na Londres, kaka na bafacebook. Bacopine bakomani ndenge nini? Bien, mama, camarade na nga Rita, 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 okoma na bana boni? Nga naza na nga na bana 4. Rita, nga naza na mibale. Boni papa bana? Rita, tokabwani na papa bana na nga mutu te. Ka ndenge ezalaka, asali nga boye, azongisi nga boye. Rita ibosiko, nazwa mutu mo boye na Londres te. Rita bien, na Londres kote nini? Bato ya Londres nde bayebi mbadi. Nga navandaka na ngai na Londres te. Abi nazwa, nakoloba bamboka te mpo eza makambo ya kobomba, mwa basekele. Talaka bafamille, c'est pas bon. Ngai nazwa mutu, en tout cas mutu na ngai nazwa, en tout cas mutu na ngai nazwa aza na Londres kuna, mutu na ngai aza na mboka boye. Bato ya Londres bayebi bamboka na bango ya bino. Problème eza te lokola ozwa bi. Ah oui, kote oyo mutu na yo azali, biso na mutu na yo, en tout cas na train toza presque na ba 45 minutes. Na train toza na 45 minutes. En tout cas na voiture eza na place ya ba 1 heure boye. En tout cas comme ça yo yaka kaka soki visa eyebi. Ah, ma copine, nayebisaki asalelanga baprise en charge, mais azowumisanga mwa moke. Nga na obanga ke azala na momi na Londres, mpo bolingo oyo, soki aza na momi na Londres, nga ma il faut vraiment nabengani kutu papa mwana ya bana na nga likolo na ye. Esimba te. Copine na ye alobi: "Bon, comme ça ngai nakoaider yo na ba banini oyo, baprise en charge, nakotindela yo bapapier boye boye boye, makambo ebele ya biproblème ya te. Meka nanu kotinda lokwanga mpe na travaillaka na nga na nanga embauché, ekoki nango koleka wana." Ye abombeli mobali na ye wana Odilon. Bamama, na Marena, camarade ne mpe atindele bapapier. Ye wana azwi mpe bapapier na ye. Ye wana azwi bapapier na ye. Bamama, ye wana azwi bapapier, aremplir, aremplir, aye akotisi. Bino mo boyebi kaka ambassade ya balondonien ezalaka mwa mindondo. Akotisi miloko na ye, evanda mpe boye. Nzambe alalaka te. C'est bon, babengisi ye, c'est bon, bandimeli ye visa. Agangi tellement. Bana ne mpe baza bafrançais, bana ne mibala na baa bamafalansa. Donc bamoni ke ça va. Lokwa mpe ezalaki moment ya vacances. Ah, donc ye asengaki ke akende na bana, apase mwa temps na bango. Bana batangaka awa, ka ndenge ezalaka. Malgré nga mpe nao na ye Londres te, mais nakoya mpe Londres kala te. Surprise, bamama, Londres surprise. Bino bongo nanga bafranc livre, bobundana nango. Bamama la marena, camarade na atindele makambo esimbi, visa ezwami, ye mpe amelami, ayebisi ka mobali na ye Odilon, ndenge eza boye, kala te okomona nga mpe na Londres. Yoko Odilon, oh, mais soki olingi oya, soki olingi oya, asalanga signe quand même. Bongo oyaka boye boye boye. Abi non, Odilon, nga na omona lokola oza na mwasi, mpo yo solo alobi yaka Paris, oyaka te, eh? Yo nga na omona yo oza clair te, eh? Bamama, elekani mpe ka bongo, eh. Ye wana azwi bana na ye, aketika bana ne epai ya sœur na ye, aketika bana epai ya sœur na ye. Ye wana na ntongo nango bu akangisi mwa ndambo ya biloko. Bamama la marena, bolanda, bolanda lisolo oyo, eza somo, eza somo, eza somo, eza somo. Bamama la marena, ye wana akangisi biloko, atiki nanu bana. Ale, nga mpe nakei Londres. Asimi nzela, ye wana azwi train na ye, aye Londres, akiti Londres. Ntango akiti, copine na ye wana, mutu baye koyamba ye na mobali na ye, mpo mobali ya copine na ye azali vieux na ye ya quartier. Ma copine, kale, bamama la marena bayambani na esengo, koboya esengo, bayambani, bamemi ye mpe na ndako, bakomi, bavandi, makambo nyonso kitoko. Ya bibon, nabenga nanu chéri koko na nga. Azwi mpe telefone, abengi mpe. Ntango abengi ye, mobali yango ayambi te. Azeli, azeli, aye kobenga ye lisusu na Messenger, mobali ayambi ye: "Ça va, chéri? Ça va?" Yabi: "Ah, chéri, naosola no, me naomona o naomona lelo ndiri oza malili, eh." Yabi: "Non, ça va, mais on dirait nzoto ya malamu te." Yabi: "Oh, obimi te?" Yabi: "Non, lelo nabimi na nga te." "Oke mosala te?" Yabi: "Ozotuna nga bongo poani?" Yabi: "Non, nalingaka nayeba soki okende mosala ou pas." Yabi: "Te, journal lelo naoke na nga mosala te, na ozala na nga na ndako." Yabi: "D'accord, comme ça vanda na yo, lala no pongi, ngai mpe nabimi na nga mwa moke." Wana azokosa mobali, aza déjà na kati ya Londres, aa déjà na kati ya Londres. Bamama elongo wana, bamama la marena, ale camarade na ye bayokani, mobali ya master na alobi: "Bon, lokola nga mpe lelo nasali na nga te, niki yo mpo oza moto ya motungisi, soki ozolati bato na nzoto, il faut ka basala posa na yo. Comme ça tokende, soki kuna tokuti mbanda, niki, eh? So tokuti mbanda, ta mosu aza ne homme marié, mobali ya bato, aza na bana." Yoka ye, kasi libala yango mpe ekufaka lelo te. Ndenge yango ekufi, ya ye mpe kokufa. Bonga nde na kolashe bamama niki. Ye wana, bango wana na mutuka, basali na bango nzela ya mwa molai wana, mwa inere nzela mpe ezalaki nango mpe mwa polele, mpo babi na Londres kuna babouchon mpe ezalaka, mais jour yango mwa nzela polele kua. Bango wana, bango wana bu bakomi. Ntango bakomi, bamama la marena, mobali wana, mobali ya camarade na ye Rita, azwi nini, adresse. Bakomi mpe, nini elakisi, GPS elakisi bango ke awa. Bakiti, azwi sikoyo papier, sikoyo atuna, amoni bagardien moko, gardien moko libanda wana, bato ka libanda, tuni bango na "bonjour, bonjour", ka ndenge ezalaka na anglais quoi, ke ndenge eza wana, nazoluka adresse oyo. Babi: "Adresse oyo, pusana kuna liboso, ndako wana kuna nde bokomona yango wana." Bango wana mpe bazoya malembe, malembe, malembe. Bamama bakomi, bamama la marena, ntango mpe bakomi wana, batali boye, baoluka motu mpo basone, mpo bayeba, mpo mobali ayebisa ye ndenge eza boye: "Soki oye, navandaka na deuxième étage." Tout mobali mpenza ayebisa ye tout, vérité nyonso. Bakomi mpe eh, balobi bon, tosone te, il faut mpe ya surprise mpo e eh, yoka niki mwasi nde mpe ako lelo ebeba nango kaka ebeba eh, mobali oyo ngai na kolashe te ope ya nga na kolakisaki ngai na aziana eh, nga mpe yanga kuna na boma eh, ye mpe a mpe ekokufa ya nini yango nga mpe nabomi yanga natikali na bana ye mpe eh, nakobokola mama mala marena bango wana ale bakomi batala boye mundele moko banda obima eh, baprofite ti cubu bakoti baye ti na deuxième étage babandi kosone na porte babandi kosone babandi kosone bayoka kuna mutu moko abele eh, pardon mwasi moko abeleli bango na kati nani ye nazoya hey. Mbala moko Rita alobi ne e eh, Niki ekomi makambo ya mbanda nayebisaki yo Niki nga pardon nalingi nanga bitumba te soki bitumba okobunda yango yo moko Niki yo moto olongwe no Paris eh? Basi misu ya Londres baka ba sauvage ayo tya ombeli yo melaka ngenge eh? Tika mobali na nga leka liboso nga na yo to rekile po mbanda na mpe soki ayeba yo ntango mosusu asa mona foto na yo mwana mama oya ozwa mbeli awa yoka ye mpe bon to rekile kasi barekile mobali atelemi liboso mwasi moko aya afungoli porte ah, bonjour tonton bonjour ozoluka nani ah, bonjour mama eh, naye koluka Odilon eh, aza mutu nayebi ye depuis kala master na nga kala ah, mwasi yango atali mwasi yango atie ah, papa oyeluka Odilon ah, nzambe makambo pasi o oh, pati bofondo na ngai ya yo yango wana pati bofondo pati bofondo eh, babi na kati ya na kati ya Switzerland yoka ye ah mama papa boye koluka oyeluka Odilon ah kota kota papa na nga kota bakoti wana abengi bango mpe bango mpe baye wana yoka ye mpe niki mpe azosa mpe bakobude na ye mpe apie bango place bavandi alobi bon bozela mwa moke nazoya ntango mwasi yango akei ka bouge eh, yoka niki nzambe Rita alobi niki e yo kutu kobombaka no elongi na yo niki oya obetisa biso na kati ya ndako awa oyo balobi oyo azoya boye nzambe nayebi te nani bavandi kaka bamama na marena batala boye mwana mobali moko mpe azoya mbala moko niki atali abi e eh, on dirait Odilon hein, mais eza ye te baye bavandi tantine yango mpe aye kuna bi ah bomela nini yoka bango no mama tokomela eloko te ata mai ya pamba garçon na moto alobi ata mai mwasi yango bongo bino mibale bomela te ono tokomela na biso te bayeli bango mai bapesi bango banzomela mai bamama ala marena mwasi wana tonton na banzoloba en tout cas papa olobi oye koluka Odilon papa Odilon atika biso Odilon akendeki Kisasa Odilon akufelaki na Kisasa hey! Odilon wapi abi Odilon atikaki biso Odilon akufaki na Kin ça fait maintenant presque ba 7 mois yango oyo oyo tozolela Odilon yango wana omoni na nyonso wana biso bafamille na ye toyaki mpe nanu awa mwa bamakambo moko ya famille toyei kokutana ndenge eza kutu lelo tokokutana bandeko misusu bakoya awa depuis ndeko na biso akufi bamakambo ezalaki ebele ya famille babiloko na ye atika bongo Odilon ye atuni azalaki na mwasi te ya bino Odilon asadi ye adivorçaka kala akabwanaka kala na mama bana na ye kala abanda kovivre ka ye moko na ndako awa na ndenge mpe akendeki voyage na Kine ntango akomaki na Kini kuna batielaka ye poison na nde batiela ye poison Odino vi na ye etikalaka na Kini akufela kuna moyen bembe ezonga na poto eza te tellement abebaki tokunda ye na niveau ya Congo bamama mwasi avandi na se abi te bozokosa tonton bokosa. Ngai nasololaka na Odilon, naza mwasi na ye papa, nasololaka na ye, nauti osola nde na ntongo ya lelo. Bango babi wi asololi na nasololi ne lelo. Bamama, histoire vraie, nasololi na Odilon, abi na nga aza na ndako, azoka malamu te. Ah bon mama, okanisi tokokosa yo? Bandeko bake bazwi wana ba CD oyo ya video, kutu babimiseli ye video ya ndenge Odilo akufaki na Kine. Balobi tala site oyo efilmaki matanga, balakisi ye tala matanga nde ezalaki place oyo. Bandeko, fi wana pika crise, babandi kobwakele bamai. Moto azongi, alobi non, oyo baoyebisanga eza lokuta, boyebisanga ke eza lokuta. Bamama, akɔta na Facebook oyo ya Odilo asololaka na ye. Bamama na marena, bilongi oyo amonaka eza lisusu te. Messenger oyo abanda kosolola nango ezalaka lisusu te, bloquer. Bamama, botala ya somo ya minene oyo nazwaki mobali na Facebook. Keba, bato misusu bakufaka liwa ya malamu te. Oyo kaka liwa ya famille ya basorcier, ya bamakambo ebele balati molimo na ye, molimo na ekoma kosala makambo na poto. Brigitte Mbombu na nga, molimo ekoma kosala makambo na poto. Alobi Odilo atindela nga bambongo. Bandeko ne balobi ce n'est pas vrai, Odilo akotindela mbongo? Odilo asi akufa, ça fait 7 mois. Bongo yo, combien de mois yo ozovivre na ye? Oh, ça fait 5 mois. Mais mama, bandeko ne babi kende oluka basali na Nzambe, kende oluka. Me bamama, me leki na biso ya mwasi, biso tokopia maloba, Odilo alibérer yo, akende, molimo ya Odilo ekende, libérer yo. Bamama, ndeko mwasi lelo akóma lokwa moto aza traumatisé. Baprière moto eyaki kosunga ye, baprière nde moto eye kosunga ye lelo. Lelo ndeko na biso alapa, ameka kosala to azongela papa bana. Papa bana aboya. Bolimbisanga bamama, papa bana aboya. Oboyi libala na yo, oboyi mobali na yo likolo ya okende kolinga mobali moko aexistaka même mpa na mokili oyo. Mobali azopesa adresse, apesi yo makambo nyonso. Avandaka na ndako wana na Londres, ezalaka ndako na ye, appartement na ye asombaka, appartement na ye asombaka. Bafamille bakei bakutana ndenge nini bakosala mpo bateka. Bamama bo, soki bafamille bazalaki te, alingaki mpo akuta Odilo na ye wana kuna. Odilo moto akokufa. Yango wana bamama, tokebaka na bafacebook oyo. Facebook eya na makambo ebele, Facebook eza na bilima, Facebook eza na bilima. Yo ozomona kaka ke nakutani na mutu boye na Facebook, nasali boye, pati bofondo na nga. Nzoka mutu wana azalaka na ye te, akufa na Kisasa, bakunda ye kuna. Me na poto azolinga basi, azosala vie, azotinda bambongo. Ndeko na nga, banda komituna molimo nini wana ebandaki kotindela mbongo. Mbongo nini yo olia? Makambo nini wana ekomela yo? Lisolo bato ebele bayebi yango na ndenge na obeta yango boye. Bato bayebi yango, baya na ligne, baya na ligne. Bamama la marena, botala mikumba oyo bamama na biso lelo. Bolingi lisusu fidélité te. Bamama congolaise. Bolingi fidelite te. Bolimbisaka ba mama. Olingi fidelite te ba mama. Omoni infidelite esika ememi yo. Brigitte Katanda na ngai ye ya yo yango wana ma chérie. Telefone eyaki na problème mama, na kobenga yo to soit obenga lobi. Eh mama na ngai Brigitte na nga, olingi fidelite te, oke kutana na nani? Elima Ngando. Moto asi akufa na ye, asi akenda. Kokotaka na ba Facebook na ba 1h, 1h du matin ozanga na Facebook. Na 1h du matin okutana na banani? Na 2h du matin yo kaka na Facebook. Na ba minuit yo kaka na Facebook. Ba mama tokangaka pe ba Facebook yango. Avant olala ose déconnecté. Avant olala eh? Olobi non, oyo penza na ntango nano a côté. Yesu zwa contrôle na Facebook na nga. Bato ya mabe bakokota na Facebook na nga te na kombo ya Yesu. Bato ya molili Nzambe ekomisa bango ba aveugle. Bato bayaka na ba incarnation Nzambe bamonaka Facebook na nga te. Tolela mawa na Nzambe ba mama. Ozosalela Facebook tina ba 2 heures yo mwasi ya libala. Ozoluka nini? Ata oza célibataire. Facebook na 1 heure. Okomi kozwa ba message na ba inconnu. Inconnu wana aza nani? Inconnu wana aza nani? Okangami na ye, okomi na ye na relation. Ozwi ba photo na yo ozotindela ye. Ndeko mwasi, lelo corps âme esprit na yo eza wapi? Bolimbisaka ba mama la marena. Lelo corps âme esprit na yo eza wapi? Il faut basalela yo ba délivrance ya mozindo, ba prière ya makasi mpo na kobengana molimo ya Odilon oyo esi ebalaki yo, oyo okomaki kosala nango nyonso, oyo ekomaki na sentiment na nzoto na yo. Olali na mbetu ozosentir Odilon. Mama Odilon aza nani? Moto akufa. Ndeko na nga, likolo ya Facebook okomaka soko olali omonaka neti oza na mobali na mbetu. Likolo ya Facebook papa, soko olali ondire oza na mwasi na mbetu. Mwasi wana aza nani? Mobali wana aza nani? Facebook na minuit, Facebook na 23h, Facebook na 2h, 4h, 5h. Molimo contrôle, molimo contrôle na Facebook. Mama, okutana na nani? Okutana na Odilon. Okutana na Odilon. Molimo ya contrôle ya Facebook. Nayeba ye azosala nini, nayeba ye asali nini, nayeba ye azongisi nini. Keba, Odilon aza mosika te. Odilon aza mosika te. Badécouvrir ye na Niki. Mais est-ce que ba misusu ba découvrir? Oyebi combien de basi aza na bango? Po balobi ye na mbongo eyaka. Oyebi molimo nini ezosala makambo wana? Molimo nini oyo ezosala makambo wana? Ndeko nanga sosola, mama sosola, papa sosola. Facebook ekomi so pembeni ya Odilon te. Facebook elekela yo te mama papa. Oboma libala na yo likolo ya Facebook. Oboma, oboyi libala na yo, obebisi na mwasi na yo likolo ya Facebook. Nalandaki mwasi ya Facebook, yo oyebi ye, omona ye. Ndeko na nga, opusaki okutana nango. Merci na bango nyonso to balandi nga. Tokangamaka na Yesu. Yesu nde solution ya bomoi na biso. Tokangaka yango. Heure ekoki ya Q nakangi. Seigneur Jésus, zwa contrôle nanu ya eloko yango. Zwa nanu contrôle oyo ya eloko, soki soki appareil ya Facebook oyo. Zwa nanu contrôle. Bakolo Facebook bango moko, ba grand ndoki, ba grand tchor. Bakolo ba Facebook yango wana, bamama, tokeba na bapage. Tolelaka na Nzambe, tozosalela yango, ezosunga biso, mais toujours na bonzambe, toujours nsima na Nzambe, toujours na bonzambe. Merci na bango nyonso tu, merci na bango nyonso tu balandi nga. Merci bamama, bopartage lisolo oyo, ekosunga, ekolamusa, ezoteya ndeko na biso mwasi. Lelo akomaka forme de prière, amikaba na Yesu, aboya nyonso, amikaba na Yesu. Malobi la marena, nalandaka ata mateya na yo. Nalobi na ye, mateya na nga, soki okolanda, landango ata na YouTube, mpo yo mpenza efo okabonaka na Facebook, mpo toboya Odilo nalanda lisusu. Mais pembeni na Yesu, Odilo akoya lisusu te, ake libela. Merci na tout le monde, babisous ebele, nalingaka bino mingi. Bonzambe kaka, bye.